C'est vrai, ya solo lokumu ebute pai na ye epe masanjoli ebute pai na ye lokola makomi ezali kotalisa biso toutaki kotanga mpo na ngolu na Nzambe kolo azwa lokumu pe azwa masanjoli epai na moto nyonso tu oyo azali nanu na bomoi po ete Bible elobi na biso elikya ezali nanu. Tolobaki ke atako moto wana azali na pasi, azali na mitungisi, azali na kolela, azali na minyoko, Bible elobi na biso tango ye azali na bomoi elikya ezali nanu. Yango toyebi kopambola ye, yango toyebi kokumisa maloba na ye po ete maloba na ye ezali ya solo, po ete maloba na ye ekotikala ya solo na bomoi. Vraiment maloba oyo ezali kopesa biso lisusu makasi, ezali kopesa biso lisusu esengo ya kozonga liboso na Nzambe, ya komona bolamu na Nzambe po ete yazali Nzambe oyo asalelaka biso bolamu. Oui bien aimé, atako moto oyo azali komitungisa, atako moto oyo azali kolela, atako moto oyo azali konyokwama, makomi elobi na biso nanu elobi boye epai na ba oyo nyonso tu bazali na bomoi elikya ezali nanu. Po ete moto oyo azali na bomoi oyo akufi te azali kolikya. Bible elobi na biso nini? Elobi na biso soki to continue maloba na Nzambe kati na verset 5. Bible elobi na biso nini kati na mokanda na Ecclésiaste chapitre 9 verset 5. Tosilisaki verset 4 te, to bozongeli sous verset 4. Pour tous ceux qui vivent, il y a de l'espérance. La Bible nous dit, et même un chien vivant vaut mieux qu'un lion mort. La Bible nous dit, les vivants en effet savent qu'ils mourront, mais les morts ne savent rien. Alléluia. Ya solo Nzambe oyo aza malamu pe aza bomoi, aza na bomoi, azali elikia na ba onyo surtout bazali na bomoi. Oui bien aimé, pour tous ceux qui vivent il y a de l'espérance. Bible elobi na biso mbwa oyo lion oyo akufi azali susu na nguya te, mais mbwa oyo aza na bomoi azali na valeur. Yango wana bien aimé esengeli kososola maloba na Nzambe. Oui bien aimé, tango yo zali na bomoi esengeli ko s'approcher na Nzambe, esengeli ko like pa na Nzambe, esengeli ko se confier pa na Nzambe po ete yo ozali na bomoi. Bible elobi na biso bato bazali na bomoi o bazali ko tambola, o bazali ko sepela, o bazali ko sala nyonso o bango balingi, o motema na bango ezali ko sepesa bango. Mais na tikali na bango sali ko yebisa o lisusu te, na makanisi na bango, na mayele na bango, na boyebi na bango, bazali ko yeba ke mokolo moko bakosala nini bakokufa. Mais Bible elobi ba ono so bakufi bazo koyeba lisusu te makambo oyo eleka na bomoi na bango po ete souvenir na bango nyonso esili kobunga. Mais nazali kozongela lisusu epai na bakoloba na Nzambe na verset 4. Nazali koloba lisusu mpo na moto oyo nyonso tu azali na bomoi esengeli kolika epai na Nzambe, esengeli kolika epai na Nzambe, esengeli koyeba ke Nzambe wana atikaka mabota te, esengeli koyeba ke Nzambe wana aza toujours pele epai na bao nyonso bakoluka ye, esengeli koyeba ke Nzambe wana atikaka bao nyonso tu base konfiaka epai na ye te. Bible elobi na biso bao nyonso balikaka epai na Nzambe bayokisamaka soni te. Yango wana bien aimé dans le Seigneur, tango nyonso tu esengeli na biso koyeba ke tango toza na bomoi elikya ezali. Tango toza na bomoi tokoki ko perdre elikia na biso te po ete Nzambe na biso azali na bomoi. Yango nalobaki tango tout à l'heure, atako moto wana azalaki na pasi, atako moto wana aza na kolela, atako moto wana aza komona ke nzela na ye eza kokangama, atako moto wana aza komona ke eloko ya kosala bomoi eza lisusu te, mais lokola Bible eza kotémoigner, ezali koloba ke mopai na moto nyonso tu oyo aza na bomoi eliki ezali. Yango Nzambe azali kosenga biso toyeba koliki encore po ete tozali na bomoi. Toyeba koliki lisusu ndeko na ngai po ete Nzambe wana azali na bomoi, azali eliki na ba oyo nyonso tu bazali na bomoi, azali eliki na moto nyonso tu oyo ase konfiaka epai na ye po ete Nzambe wana azali Nzambe na bomoi. Kolo azwa lokumu po ete yaza Nzambe oyo abongi na lokumu pe masanjoli, abongi na nyonso bien aimé
esenge na biso kotikala na elikia, esenge na biso kokangama na elikia, po ete elikia na biso ekobunga soki mokete. Bible lobi na biso lisusu, l'espérance de juste il sera jamais anéanti, ekobunga ta mokolo moko te, ekobunga ta mokolo moko te. Wana nzambe nde azali koyebisa biso espérance na yo ekotikalaka kobunga te, ekotikalaka kolimwa te, au nom puissant de Jésus-Christ. Elikia ozali kolikia ekopesa yo bomoi mokolo moko, ekosunga yo mokolo moko, ekolongisa yo mokolo moko. Pona nini ozali na bomoi, pona nini ozali kolika nzambe wana, pona nini ozali kotia elikia na epai na ye, yango wana elikia na yo ekobunga te, ekotikala libela po te yazali nzambe. Aza nzambe akangamaka na moto, azali nzambe atikaka moto te, azali nzambe ayokaka libondeli epai na bao nyonso balingi ye, epai na bao nyonso baluki ye, atikala nzambe na bango, akangama na bango. Soki yo kokangama na nzambe, soki yo kolikia na nzambe, soki yo kolobake nkolo na lingi na ngai yo, na mikabi na nge epai na yo, bien aimé, elikia na yo ekozala niansi te, po ete yo se kopie epai na nzambe wana. Nzambe wana aza na bomoi epai na bato na bomoi. Nzambe wana aza koliki epai na bato na bomoi. Nzambe wana renouvelaka force ya bato na bomoi. Nzambe wana apesaka makasi na bato nyonso baza na bomoi. Yango wana Bible eza kotatola, ezali bakufi te nde bakumisaka nzambe, ezali bato na bomoi nde bakumisaka nzambe. Ecclésiaste alobaki boye, ezali lokola ngai nde naza na bomoi, nde nakoyeba kokumisa yo. Na kombo na Yesu Masiya, elikia basantu ekobunga kata mokolo moko te, po ete ye azali nzambe na bomoi. Aza elonga nzambe oyo, aza kobika nzambe oyo, aza solution nzambe oyo, aza likonzi na bana bato, aza elikia na basantu, aza esengola basantu, aza elikia wezangaka te na pasi na mikakatano, atikali ne nzambe. Yango toza koeleve kombo na ye, yango toza kopambola kombo na ye, yango toza kolobake ye aza malamu. Nalingi koyeba susu bien aimé, tango moto aza na bomoi, bolamo na yo nyonso oyo salaki liboso na nzambe, nzambe abosani yango te. Nzambe abosani yango te, esengeli kolikia makambo nyonso oyo salaki ya bolamo, makambo nyonso salaki ya bolamo liboso na nzambe. Nalingi koyebiso ke nzambe abosani yango te, po ete ezali tango nyonso koloba liboso na nzambe. Bible lobi na biso kimia na nzambe eza kozanga na ye te. Tango moto aza komona ke oyo nzambe aza koyoka nga te, nzambe aza komona ngai te, tika na yebisa yo eza na nzambe moko azalaka pene na yo mikolo nyonso pe butu na moi. Atako nzambe wana azali koloba na yo te, na yebisi yo boye. Bible lobi na biso kimia na ye eza kozanga na ye te, azali pene na yo, aza nzambe atambolaka na moto, azali nzambe asalelaka bato bolamo, azali nzambe atikaka Israel te, po ete babengaka nzambe ya Israel, azali défenseur ya bana na Israel, oya defendaka Israel liboso na eba Egyptien, azali nzambe na bomoi, akangama na ye nzambe epai na baono sotu bakangami na ye. Bible lobi na biso elikia na basantu ekozala anéanti ata mokolo moko te, po ete Bible lobi na biso pour tout ce qui vit il y a de l'espérance. Bien aimé, elikia ezali pa na moto nyonso tu aza na bomoi. Tango ozali kotambola na nzela, esengeli motema na yo, ame na yo, emolimo na yo etémoigner ke elikia ezali nano tango naza kotambola. O elikia na nge kobunga te, elikia na nge sila te, na kombo na Yesu Masiya, o nzambe oyo kolo na bomoi, maloba na onde bukelobi yango yawe na bibele, na ebike kolo elikia na ngai eza epai na yo, po ete l'espérance de juge il sera jamais anéanti, na kozala anéanti ata mokolo moko te, elikia na ngai kozala anéanti te, na kombo na Yesu Masiya. Nzambe aza malamu, nzambe aza bolingo, nzambe akokana nyonso, nzambe abongana nyonso, aza elikia basantu, aza losambo na bayengebene, aza loyembo basantu, aza nzambe atikali nzambe, tikalo kumu pe kembo ebute pai na ye, c'est lui le gardien d'Israël, il ne sommeille ni ne dort. Oui, bien aimé, na lobi ke bolamo oyo nyonso yo sala, makambo bolamo nyonso tu ba bien fait,
bien-aimé ebungaka ata mokolo moko te ebebaka te bolamu epolaka te po ete bolamu oyo nyonso tu moto asalaka ezali koloba liboso na Nzambe. Yango wana kobungisa elikia te mokolo na lelo, kobungisa elikia te na mbula oyo, kobungisa elikia te po ete kolikia na otango mosusu esilaki omonaki ke pasi elekanaki, omonaki ke na lelaki mingi, omonaki ete otika ozalaki abandonné, mais Bible ezali ko témoigner que epai na moto nyonso tu aza na bomoi, pour tout ce qui vit il y a de l'espérance. Pour tous ceux qui vivent, bien aimé, il y a de l'espérance. Notre Dieu azali espérance na biso, azali elikia na biso, poteye azali na bomoi. Oui, bien aimé, azamala munzambo oyo, nalobi ke bolamu nyonso yo sala, nalobi ke bolamu nyonso yo salaka. Yawe Nzambe wana akobosa na yango te. Po ete eza na moto moko, oh Yawe na bibele, Nzambe na banzambe, kolo na bankolo, na témoigner kombo na lisusu po ete oza Nzambe. Oui, bien aimé, eza na moto moko a témoigner ki bolamu na Nzambe, asala ki bolamu liboso na Nzambe, asala ki bolamu epai na babola, asala ki bolamu epai na bato. Me mokolo moko asala ki kaye kozela lisungi, avandaki na ye na ndako na ye pona koliki epai na Nzambe. Bible lobi na biso moto oyo azalaki kotambola na kobanga Nzambe, azalaki moto oyo azalaki kosangisa libota na ye pe koluka elongi na Nzambe. Yango naza koyebisa yo, aza Nzambe akotikala Nzambe pona libela. L'espérance na yo ekozala nyatu te, ata kozala mitungisi pona tia na libota na yo, pona tia na bana na yo, pona tia na mobali na yo, pona tia na mwasi na yo. Tika na ebiso lisusu ke l'espérance de juste il sera jamais anéanti. Po ete yazali Nzambe na bomoi, po ete yazali Nzambe na bomoi, po ete bomoi ezali epai na Nzambe na biso, tozali koliki epai na ye mikolo nyonso butu na moi, tozali kotatola bonzambe na ye, tozali kotatola ye po ete yazali Nzambe oyo akoki kosalela biso bolamu, oyo akoki kosala nyonso oyo tozali nango bosenga, ezali kaka Nzambe na Israel. Oui, bien aimé, tozali kotanga maloba na Nzambe pona kolendisa biso lisusu, maloba oyo na sepelaki nango mingi tango naza kotanga maloba na Nzambe. Ya Nzambe wana amimonisaka pe alobaka na moto tango moto asaproche na ye, Nzambe wana alobaka soki moto azali na posa na ye, Nzambe wana ayaka koloba. Oui, bien aimé, totangi kati na mokanda na Acte chapitre 12. Tobandi na premier verset, écoutez la parole de Dieu, je vais lire au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. La Bible nous dit, il y avait en César un homme appelé Corneille, qui était capitaine dans un bataillon romain du bataillon italien. Cet homme était pieux et avec toute sa famille. Il participait au culte rendu à Dieu. Il accorde une aide généreuse aux pauvres du peuple juif et priait Dieu régulièrement. La Bible nous dit dans le verset 3, un après-midi vers 3 heures, il y eut une vision, il vit distinctement un ange de Dieu entre chez lui et lui dit, Corneille. Il regarda l'ange avec frayeur et lui dit, qu'y a-t-il, Seigneur? L'ange lui répondit, Dieu a prêté attention à tes prières et à l'aide que tu as portée aux pauvres, et il n'oublie pas. Alléluia. Zamba zamalam. Oui, bien aimé, tango nazalaki kotanga maloba na Nzambe na sepelaki et fortifiaki ngai makasi po ete Bible lobi na biso ke moto oyo azalaki kosalela Nzambe kati na solo. Bible lobi na biso esulunie likambo moko ya motuya, moto oyo azalaki koparticiper na culte la Nzambe, azalaki kokende na libota na ye, pe moto oyo Bible tezali kotémoigner azalaki kobondela
tango nyoso tu azalaki koluka elongi na nzambe me Bible lobi na biso lisusu ezalaki na mokolo moko. C'est pour cela je dis souvent il y a un jour pour l'Éternel notre Dieu, il y a un jour pour l'Éternel notre Dieu. Ezalaki na mikolo nyonso te me Bible lobi na biso ezalaki mokolo moko kaka, ezalaki na sima na tango mwange na nzambe akotaki na ndako ya Corneille. Oui bien aimé, si tu pries Dieu soki oza kolukana na nzambe soki ozali kobondela ezala mokolo moko nzambe abongisi mpona tia na bomoi na yo pe akoya kovisite yo na kombo na Yesu. Yango nalobaki ke kimia na nzambe ezali kozanga na ye te, kimia na nzambe ezali kozanga na ye te. Corneille azalaki koluka elongi na nzambe me na koluka elongi na nzambe mikolo nyonso na bomoi na ye me Bible elobi na biso mokolo moko kaka mwange aikotaki na ndako na ye mpona kopesa ye biyano, mpona koyebisa ye eza na nzambe moko na bomoi, mpona koyebisa ye Corneille nzambe atiaka matoi na maloba oyo nyonso tu olobaka. Nzambe wana atiaka matoi na bosenga oyo salaka. Nzambe wana amonaka bolamu oyo nyonso yo salaka. Me nzambe wana atininga na yebisa yo ke libondeli na yo ekomi epai na ye pe abosani bolamu oyo yo salate. Nzambe amalamu. Nzambe abosanaka bolamu moto asalaka te bien-aimé dans le Seigneur. Tango mosusu ozali kobake na nyokwami tango molai. Oh, il y a un Dieu qui te connaît. Tango mosusu ozali kolobake. Oh, pourquoi ma souffrance est une compte Seigneur? Mais laisse-moi te dire, il y a un Dieu. Azanzambe à visitation, à koki ko visiter yo, pe à ko visiter yo na kombo na Yesu Masia. La Bible nous dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Oui, bien aimé, tango na tanga ki maloba oyo, na joua ki makasi, et fortifié corps, esprit, âme na ngai, pour être nzambe moko aye kolobela ngai, oya loba ki n'est pas une Corneille, mais aye ki ko visiter à travers sa parole, aye koye disanga, ke libonde ni na basanto, e bunga kata mokolo moko te, nzambe ayoka kabango, nzambe atala kabango, na bolango nyoto bazali kosala, mokolo moko, Corneille aye bakite, mais tango azalaki liboso na nzambe, Bible lobi na biso, mwange akotaki pe ayebisaki ye, nzambe aza komona yo. Nzambe aza malamu. Nzambe aza bolingo. Nzambe asalaka bato esengo. Nzambe asepelisaka mitema na bato. Oh, Bible lobi na biso kati na mokanda na Bakuka. Même si ça tarde, attends-la. Alléluia. Même si ça tarde, bien-aimé, attends-la. Car il y a un Dieu qui te connaît et qui te voit. Il connaît ton chemin. Il connaît tout ce que tu fais, bien-aimé. Oh, bien-aimé, bolamo et pour la katamokolo, mon côté. Yamon azako fortifié, continue à faire ce qui est bien. Oh, ne regarde pas celui qui est à côté de toi. Oh, bien-aimé, tu peut-être okobunga. Mais ceux qui ont talé l'Izambe okobunga te. Okoza biyano na yo nzambe ya kokokisa libonde na yo po etazali nzambe oyo ayokaka libondeli po etazali nzambe oyo atikala pene la moto po etazali nzambe oyo akangama na moto yende akela yo yende ayebi yo abongwana kate atikali nzambe mpona libela tika lokumu pe kembo ebute pai na nzambe na biso tobengaka nzambe na nguya tobengaka ekolo la biyano oyo ayanolaki Corneille bien-aimé azala biyano na biso aza nzambe oyo kaka libondeli yango nazali koyebisa yo na 2014 oyo ekumbela yo biyano na kombo na Yesu zela lisungi na nzambe na kimia kotomboka te kozala motomboki te liboso na nzambe koyebisa nzambe wana te ke sape longtemps naza koluka naza kozwa te ye nayebisi yo ke Bible elobi na ngai kimia na nzambe eza kozanga na ye te au contraire aza toujours azali komona bolamo nyonso ozali kosala oyo ozali kosala liboso na nzambe nzambe azali komona ngo po ete azali nzambe oyo ayokaka mabondeli pe atikaka ba oyo ya ye te azali nzambe abongwanaka te atikali nzambe azali nzambe oyo oyo akwesa Goliath liboso oyo akwesa de Goliath liboso na David
o Yawe na bibele abongwa na kate atikali nzambe pona libela azali nzambe oyo ba onyo sotu balukaka ye pe basalelaka ye kati na solo mokolo moko Goliath ayeba kiteke akokola car il y a un jour pour l'Éternel notre Dieu pona ko venger pour tout ce qui onyoso bazali kosala ka baninga mabe nzambe wana akotelema pe akodefendre cause na bango. Oui bien aimé mokolo moko Goliath akweyaki pona nini pona kufinga nzambe na Israël pona kotomboka liboso na bana na Israël moto oyo mokolo moko akweyaki eza na moto moko akoliko kwesa baina yo eza na moto moko ayo kaka libonde na yo pote akangola pe apikisa yo pote yo azali nzambe na bomo epai na baono so balukaka ye epai na baono so bakangama na ye epai na baono so base confia na ye atikala nzambe na bango pote azali nzambe atikala nzambe na bango pote azali nzambe atikala lisungi na bango pote azali nzambe yango na yebisi yo ba bibelo bina biso epai na moto nyonso tu azali na bomo esengeli elikia ezala epai na moto nyonso oyo azali na bomo esengeli kolikia ezala bien aimé kolikia na yo ezali makasi na yo kolikia na yo ezali makasi na yo ezali nyonso ya motuya yango nde kopusa yo kozala liboso na nzambe pote bibelo bina biso oh l'espérance des justes il sera jamais anéanti. Même si l'homme azali ko se lever pona ko kwesa elikia na yo na tongo na lelo nazali ko yebisa yo il y a un Dieu qui a fait le ciel et la terre, c'est lui qui a dit l'espérance de juste il sera jamais anéanti. Ton espérance il sera jamais anéanti à cause de son nom. Il te délivrera au nom puissant de Jésus. La Bible nous dit j'aime ceux qui m'aiment, ceux qui me cherchent me trouvent. Oui bien aimé tika ete yo luka nzambe wana pe amimonisa pona yo bibelo bina biso la joie de la prière c'est l'exaucement esengeli ayoka yo oh esengeli ayoka yo nzambe wana za likolo na nyonso ayoka kalibondeli oyo ya basantu ayoka kalibondeli ya moto nyonso tu abelelaka yo abelelaka kombo na ye atikalaka niete arépondaka bango po ete azali nzambe. C'est lui qui a dit l'espérance de juste il sera jamais anéanti. Ton espérance bien-aimée il sera jamais anéanti. C'est là au nom de Jésus à cause de la parole de Dieu ton espérance il sera jamais anéanti. Il est bon, il est merveilleux ce Dieu-là. La Bible nous dit Nzambe oyo kakaliponde, je te dis que la joie de la prière c'est l'exaucement. La joie de la prière c'est l'exaucement. Espère toujours à Dieu, à ta prière. Oyo nyoso zali ko bondela, oyo nyoso zali ko senge pa na Nzambe. Li bondeli na bien aimé et kokoma epai na Nzambe. Nzambe akoyandola yo, Nzambe akoya epai na yo mokolo moko oyo kana kite okomona nyoso tu ozali kosenga Nzambe wana kokisi yango. Bibelo bina biso kati na mokanda na Psaume chapitre 20, j'ai lu la parole de Dieu dans le 2e verset. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse. Que le nom du Dieu de Jacob te protège. Alléluia. Bible dit que tika ete nzambe ayoka yo mokolo na passe. Pe kombo na nzambe oyo ya Israël ebatela yo. Po ete aza nzambe. Ayokaka na ye mabondeli. Ayokaka na ye bien-aimé. Atikalaka silence na libondeli na basantu te. C'est pour ça naza koba pona tia na cornet. Bien-aimé mokolo moko cornet ayebaki te me nzambe akutanaki na ye na ndaku na ye. Azwaki kobanga. Yalobi ki ati mon Seigneur. Eloko nini nkolo na ngai. Ange ayebisi yalobi cornet o nzambe ayoki libondeli na yo. Alléluia. Nzambe ayoki libondeli na yo. Libondeli na yo ekomi epai na nzambe. Nzambe ayoki kolela na yo. Bolambo nyonso oyo yo sala epai na bato. Makambo nyonso ya malamu oyo yo sala epai na bato. Nzambe abosani yango te. Il est bon, il est merveilleux ce Dieu-là. Yango na lobi lisusu kimia na nzambe eza kozanga na ete. Aza nzambe oyo alalaka na moto. Aza nzambe oyo alamukaka na moto.
Azanzambe oyo atambola ka elongola moto. Même si tu vois que toi tu es toute seule, mais je te dis, tu n'es pas tout seul. Il y a un Dieu qui t'accompagne partout. Il y a un Dieu qui vit avec toi. Il y a un Dieu qui est là pour t'écouter. C'est lui qui a écouté la prière de Corneille. Alléluia. Azanzambe. Azanzambe. Akotika nzambe pona libela. Azanzambe oyo ayokaka mabondeli ya basantu. Yango bibelobi que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse. Tango zali na pasi, tango zali kolela. Yeba yango, eza na porte moko, efongwami, nzambe wana za kuyoka. Que l'Éternel t'exauce au jour de détresse. Car il est bon, il est merveilleux, il est bon, il est merveilleux. Ayoka kabatu tamba kolela, ayoka kabatu tamba la pasi, ayoka kabatu tamba za koluka, ayoka kabatu mongo mato inaye ezali toujours polele pona koyoka ba santu. Tikete nzambe wana yoka yo bebe. Tikete nzambe wana yoka ngai pe ayoka libota langa, ayoka ba santu, ayoka ba onyoso ba koluka ye, ayoka ba onyoso tu balingie poete azali nzambe o ayoka ka libondeli. Libondeli na yo ekome pa na nzambe lokola libondeli ya Corneille ekoma ki liboso na nzambe pe asepelaki poete nzambe moko ayoka ka mabondeli. Aza nzambe o asolola kala moto. Aza nzambe oyo alakisaka moto nzela. Aza nzambe oyo atikaka Israel te. Bien-aimé, soko okangami na ye, soko otie eliki epai na nzambe, soki yo mipesi epai na nkolo wana, akotika te. Akozala na yo toujours elongo, akoyandola yo na bituna nyonso. Yango bibelobi que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège. Tika kombo ya nzambe na Israël et batela. Alléluia. Que le nom de Dieu de Jacob te protège. Nzambe oyazali nzambe na Israël abatela yo na mabondeli na yo nyonso, na bosenga na yo nyonso, na ba souffrance na yo nyonso, na kolela na yo nyonso. Bibelobi na bisoke nzambe wana sala nini abatela yo. Alléluia. Aza elonga bien-aimé, aza kopika na Israël. Azan Zambe oya kokana nyoso abungala nyoso, c'est lui qui renverse le puissant de leur trône, c'est lui qui fait des choses que personne ne peut le faire, c'est lui qui fait des choses grandes, il est le puissant d'Israël, il est celui qui nous aime, il est celui qui nous protège, il est Dieu, il est bon, il est merveilleux. À lui c'est la gloire pour l'éternité. Akumisa mapoeta azali nzambe asandela mapoeta azali bolingo. Bibelobi na biso lisusu kati na mokanda na biso meyoka nzambe wana ndenge ya batelaka ba oya ye tango mosusu ozali koloba ke o nzambe wana amonaka te, nzambe wana ayokaka te, ayokaka ba oya ye, abatelaka ba oya ye, akengelaka ba oyo nyonso tu base konfiaka na ye. Atako pasi, atako mikakata, atako lela, atako zanga, ayaka nzambe wana, ayaka kopesa kimia na bomo na bato, ayaka ko soutenir moto nyonso tu aza kolimba, ayaka koloba na moto ke na lingio, ayaka kopesa kimia na mitema oyo nyonso tu etondi na pasi na komilela na mikakatano. Eza nzambe moko babengaka ye consolateur pona ko soutenir yo kati na 2014. Il est bon. Ce Dieu-là, il est merveilleux, il est capable de faire tout ce que nous avons besoin, car il est bon. Alléluia. Yango na loba ki tango nyos tango na liboso ke espérance na yo ezala identité, espérance na yo ebungate po ete azali nzambe na bon moi. Tango yo zali na bon moi bien-aimé, elikia na yo esengeli ezala lisusu makasi, kolo a renouvelé encore elikia na yo, kolo a renouvelé encore espérance na yo po ete bibelobi na biso il sera jamais anéanti l'espérance de juste. Si tu es juste devant Dieu, bien-aimé, continue à servir ton Dieu, continue à se confier à ce Dieu-là, à côté kayote. Bibelobi na biso nzambe wana abandona kaba oya ete. Bibelobi na biso, les yeux de l'Éternel sont fixés sur le juste. Bien-aimé, miso na nzambe etali epai na bayenge bene et fixé epai na bayenge bene. Soki yo kosala boyenge bene, okosala bolamu epai na nzambe wana, akotika yo te, akopesa yo biyano mokolo moko
oyo arépondaki Corneille aza nzambe akotikala nzambe mpona libela, oyo abundelaki David liboso na Goliath, oyo Goliath afingaki nzambe na Israël, mais lokola nzambe wana tambolaka na moto, lokola nzambe wana asalaka elongo na moto, David alobaki yo koyela nga na bibundeli ebele, mais nga na koyela loka na kombo na nzambe oyo asala likolo asala te, mpe na kokwesa yo na kokaba nzoto na yo epai na ndeke na nzamba mpe ya kolia yango. Bien aimé, maloba wana ekokisamaki po ete alikaki epai na nzambe. Tout ce qui se confie à l'Éternel, ils seront jamais dans la confusion. Nzambe atikaki David dans la confusion te, po ete azalaki moponami, po ete azalaki mobiangami, kolola nzambe oyo asali kolola se azala elikana. C'est là au nom de Jésus. Car l'espérance de juste, il ne sera jamais anéanti. L'espérance d'Israël, il ne sera jamais anéanti. Yahweh nzambe wana azali nzambe ya makasi. Lokumu eza ye, masanjo lipe, lokola ebute pai na ye, po ete azali elonga. Bibelobi na biso, katina mokanda na biso. Alléluia. Psaume chapitre 91, verset 14. Bibelobi na biso. Je lis la parole de Dieu. Puisqu'il m'aime, je les délivrerai, je les protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Que la gloire soit rendue à l'Éternel notre Dieu. Bible lobi na biso, lokola ya lingi ngai na kokangola ye. Soki yo lingi nzambe nzambe akokangola yo. Alléluia. Il est l'espérance de tous ceux qui vivent. Il est l'espérance de tous ceux qui vivent. Azale likie pa na bato nyonso bazali na bomoi. Bible lobi na nga lokola ye alingi nga. Puisqu'il m'aime, je les délivrerai. Na kobatela e po ete ayebi kombo na nga. C'est pour cela, quand na mokanda la Psaume 20, verset 2, la Bible dit que le nom de Dieu de Jacob te protège. Alléluia. Il n'y a qu'un seul Dieu qui peut nous protéger. Il n'y a qu'un seul Dieu qui peut nous répondre. Il n'y a qu'un seul Dieu qui peut faire des choses bien aimées, incroyables. Ceux qui te retiennent mal ensemble. Katina misala peto kolinga nzambe wana koleka akokoma nzambe na biso. Nzambe azalaki nzambe ya Daniel, nzambe oyo azali nzambe na David, nzambe oyo ayokaki Daniel kati na libulu na kosi, aza nzambe oyo abongwani te. Atikali nzambe mpona libela mokolo yango bien aimé koloba oyo nyonso babwakaki Daniel na libulu na kosi. Tango Daniel azalaki na libulu na kosi azalaki yo moko te. Yango na biso ke ozali moko te. Même na moto, même likolo tozingelami na balion ozali moko te, ozalaka na nzambe. Ozalaka na nzambe na Israël. Mokolo yango ekamusa mokili mobimba. Mokolo yango ekamisaka roi lalaka na kimia te na ndako na ye. Ayebaki ke na tomba kokuta Daniel azaya kolia. Oh, il y a un Dieu qui veille sur son peuple. La Bible nous dit, puisqu'il m'aime, je les délivrerai et je les protégerai puisqu'il connaît mon nom. À cause du nom de l'Éternel, comme la Bible nous dit, que le nom de Dieu de Jacob te protège. Ce Dieu-là, il te protégera. Il veillera sur ton âme, il veillera sur ton corps, il veillera sur ton esprit, car il est bon, il est merveilleux. Ce jour-là, roi Kamwaki, à cause ya kombo nzambe, nazali kosulunye na kombo na Yesu Masia, kombo ebatela mabota, kombo elongisaka, kombo esisa batu bapasi. Ezali kombo na nzambe na Israël. Ezali kombo na nzambe na Israël. Que le nom de Dieu de Jacob te protège. Le nom de Dieu d'Israël te protège. Eza kombo oyebatelaka. Alors puisqu'il m'aime, je les délivrerai, je les protégerai, puisqu'il connaît mon nom. C'est pour cela quand Daniel était dans les boules na kosi. Oh bien-aimé, il y avait un Dieu qui était présent. Il y avait un Dieu qui était avec lui. Quand on va boire kaki, ko sezala ki na nguyate, pote nzambe wana, lokola zaka moninga moto, ayaki akangaki monoko ya lion. Pote lion a simba, Daniel était, il est le Dieu des miracles.
Il est le Dieu qui opère. Il est le Dieu qui agit. Tango droit ya ki na tongo. Alamuka ki na tongo tongo. Po ayo kaso ki Daniel a koufi. Tango oh isamboyo. Namona na nzambe lokola ite. Namona nzambe lokola ite kolo. Mokolo tambola na mai batu bakamwa ka kolo. Mai ezola sa ba problème mela yango na kombo na Yesu. Otambola kolo na bomoi. Likona mipepe likona nyonso esala eloko te po tozala nzambe. Ayaki koluka. Ayaki kobenga Daniel, serviteur de Dieu vivant. Il a prophétisé dans sa bouche. Il a le béquet. Daniel est mon bon nzambe na bomoi. Est-ce que vous allez? Nzamba bien. Alléluia. Mais Daniel a répondu. Abinzambe o asala likolo asala se atinda ki ba ange bakanga monoko na kosi po ete balianga te. Nzambe wana aza na bomoi akokanga monoko na kosi nyonso to azingeli yo, akokanga monoko na moto nyonso to akoseleve contre yo po ete Bible elobi nanga puisqu'il m'aime je le délivrerai, je le protégerai puisqu'il connaît mon nom. La Bible nous dit que le nom de Dieu de Jacob te protège. Alléluia. Que ce nom-là est à la bouclier là, yo protecteur. Est à la bouclier à l'ibota na yo. Est à la bouclier à ndako na yo. Même si bako luka yo, même si bako tungisa yo, bako mona yo te. Pour être kombo na nzambe. Oya sala likolo a sala se. Le Dieu de Jacob, azan nzambe na yo. Le Dieu d'Israël, le Dieu de Daniel, le Dieu de David, azan nzambe na yo. Akanga kabono kona kosi. Il est bon, il est bon, il est merveilleux ce Dieu-là. C'est pour ça que la Bible nous dit, oh, Katina Mokana na Psaume, chapitre 20, verset 2, Bible nous dit na biso. Tozali kotanga maloba na Nzambe na kombo na Yesu Masiya, tozali ko répéter même verset oyo totanga ki liboso kati na mokanda na Psaume. La Bible nous dit na kati na mokanda ya Psaume chapitre 20 totangi na deuxième verset. Bible elobi na biso nini elobi na biso boye que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège. Alléluia. Tika lokumu ebute pai na Nzambe na biso. Na yiko ebiso susu ke Nzambe na biso aza malamu. Na yiko ebiso susu ke Nzambe na biso aza bolingo. Na yiko ebiso ke Nzambe na biso atika kaba oya ete. Nzambe oyo akangama na moto. Nzambe oyo asalaka elongo na moto. Atika kaba oya ete, atako pasi, atako mikakatano, atako kulela, atako kozanga, la niko ebiso lisusu, ozala Nzambe moko aza pene na yo, akotika laka kozala toujours pene na yo, akobwaka yo te po te Bible elobi, ezali elikia ya Israël. C'est une expérience de juste. Azala Nzambe na biso, azala nkolo na biso, kolo na ba situation nyonso kati na 2014, azala victoire na biso. Bible elobi na biso, l'Éternel te donnera la victoire sur tous tes ennemis qui se lèveront contre toi. Oyo nyonso tu akolinga atelema, oyo nyonso tu akolinga po atroubler, oyo nyonso tu akoluka kumbela yo pasi to kolela na bomoi na yo. Bible elobi na biso kolo akokangola yo liboso na baina yo nyonso, akaboli te alobi nyonso oyo nyonso tu bako se lever contre toi. Bible elobi na biso Nzambe wana akobundela yo po ete aza Nzambe. Celui qui a renversé le puissant dans leur trône, a renversé Bainayo, a renversé Bainanga, a renversé Bainaba Sani Nyoso, o Nyoso Bako Tambo la Kat na solo, o Nyoso Balingi Nzambe, o Bako Banga Nzambe, Bako Chama Komna Nzambe na Misala, o Bazako Beir Kombo Nzambe, o Bazali ko Kwesa Mobeko na Nzambe te, Nzambe wana akozala Nzambe na bango, ako défendre la situation Nyoso, o Bango Bazako mona difficile, o Bazali ko mona que impossible. Bible lobi na biso nyonso ezali possible epai na bango nyonso bandimi Nzambe, epai na bango nyonso baluki Nzambe, Nzambe na bango akofacilite bango
bango akofacilite bango na ba situation na bango nyonso po ete azali Nzambe. La Bible nous dit que le nom de Dieu de Jacob te protège. Kombo wana éveillé pona tina na yo, kombo wana ebatela yo po ete elikia na yo nanu ezali tolobaki kati na bokanda na Ecclésiaste chapitre 9 verset 4. La Bible lui dit: pour tout ce qui vit, il y a de l'espérance. Oui, bien aimé, tant que na bon moi, na bondelo na kombo na Yesu, o ebali susu kolikia, o likia li susu na kombo na Yesu, ke makasi na yo eyikama. Fortifie-toi dans le Seigneur, pour être ozali nano na bon moi, pour être elikia na yo estilité, pour être Bible na biso, ba o nyoso ba kufa, bazali na souvenir te, mais ba tu bazali na bon moi, bazali na souvenir, bazali kolba kedo bi na kosala boye, pour être nzamba batelinga na kosala boye. C'est pour cela elikia ba juste et kozala anéantite. Azali Nzambe tolobelaki lisusu ke azali Nzambe oyo akotaki na ndako ya Corneille pona koyebisa Corneille ke libondeli na yo ezali ekomi epai na Nzambe. Nzambe wana ayoki kolera yo, Nzambe wana ayoki libondeli na yo, libondeli na yo ezali liboso na Nzambe. Bolamu nyonso tu yosalaki epai na bana Nzambe, Nzambe aposani yango te, ezali liboso na ye. Oui, bien aimé, tala bolamu na Nzambe. Tala bolamu o Nzambe akoki kosala bomoi na yo. Tala bolamu o Nzambe akoki kosala bomoi na biso po ete azali elikia ya Israel. Azali elikia na bao nyonso balikiaki epai na ye. Azali esengo na bao nyonso tu bakangama na ye po ete azali Nzambe na bomoi. Aza bolingo ya mitema na biso. O na kombo na Yesu Masia, Bible bina biso. La Bible nous dit que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse. Nzambe ayoka libondeli na yo, Nzambe ayoka kolia na yo, atako mituni koya, atako mikakatani koya, bien aimé na liko ebisa yo ke pour tout ce qui vit, il y a de l'espérance. Pour tout ce qui vit, il y a de l'espérance, bien-aimé. Et l'Ikianayo et Bungate, pour te Bible biso, il sera jamais anéanti. À lui, c'est la gloire pour l'éternité. Béni soit-il éternel notre Dieu. C'est toi qui nous as permis, c'est toi qui ouvres la bouche de tes enfants. Seigneur de gloire, merci parce que tu as ouvert ma bouche afin que, Seigneur, je puisse parler de ta part. Merci, Seigneur, pour la paix que tu as mis dans mon cœur. Merci, Seigneur de gloire, pour la joie que tu as mis dans mon cœur. Seigneur de gloire, pour être devant ta face. À toi, c'est la gloire pour l'éternité. C'est toi qui ouvres les chemins dans les déserts. Kolona bon moi fongola ndiana motomoko o azana posa koleka Nzambe na bon moi buka bangomba nyoso o ko s'élever contre bon moi na biso, contre bon moi na mabota, contre Israël kati na mbula o 2014 kolo ezala nyanti na kombo na Yesu bana bakonzi ba kweya batomboki o nyoso tu ya molili o ba opéra kana monde ténèbres pona ko détruire pona ko renverser mabota na kombo na Yesu Masia ba kweya bango moko o ba ko timola libulu ba dinda na mabulu na bango o ba ko buka miwe batela kabiso ba shoma na nyoka na kombo na Yesu moto na Nzambe eluka bango etika bango kimia te na kombo na Yesu. Kolo tolobio za malamu kolo to neto liyo to kumisi yo tolobio kumisa mapo to za Nzambe oneto la mapona libela na kombo na Yesu Masia tolobi. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Que la paix de Dieu soit avec vous. Bonne délibino vraiment mbula mwalamu na mabota na musika pe na pene na 5 continents. Que le Dieu d'Abraham, d'Isaac et d'Israël soit avec vous. Azala Nzambe na bino na makambo nyonso na situation nyonso oyo kozala ke Satana kotelema bozala balongi na kombo na Yesu azali kolo mobateli pe mosungi na biso na kombo na Yesu. Amen. À lui c'est la gloire pour l'éternité. Béni soit-il, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et d'Israël. Amen.